Yembelankolo. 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 Il faut déclarer contre la mort. Contre la mort, déclare avec autorité. Ça doit venir de toi. Ça doit venir de toi. Il faut croire la déclaration de ça. Crois, crois, crois. Il faut croire. Je ne mourrai point de la mort de l'ennemi. Nanda kunangali wa ennemi ezate. Nazo autorité le kola ba onye so ba telemi na kombo liwa. Na 2024 on ga nazo déclarer. Au nom de Jésus-Christ liwa na bango détruire bango moko. Mabulu nyonso ba timoli bango moko ba kota na mabulu wana. Nazo déclarer nzela nyonso bango ba lekaka. Ezala maladie, ezala accident. Ezala nzela meurtre, ezala nzela nini, ezala nzela suicide. Nzela wana bango moko ba leka na nzela wana. Na kombo na Yesu. Nzela nyonso tu. Oye nime fungole linga. Na kombo ya liwa na ko lekate. Mwasi nanga ko lekate. Bana na biso ba ko lekate. Bien aimé déclarer. Déclarer ko lekate. Et dans le nom de Jésus. Ozo déclarer. Ngana lingo déclarer. Na lingo déclarer au nom de Jésus-Christ. Nzela nyonso. Ennemi fungole libiso. Na 2024. Na kombo liwa. Na ko leka nzela wana te. Na kangi chemin wana. Makomi zoloba. Nzamba ko sala nga chemin. C'est lui qui ferait le chemin. Na ko leka na nzela. O ennemi a tracé te. Bano ya biso. Nanda kuna biso. Muta ko leka. Na déclarer quoi? Osa brisé, osa banni, na kombo na Yesu. Porte nyonso, nzela nyonso, ennemi alingaleka, na église oyo, pona komema liwa, toza ko arrêter, liwa wana, na kombo na Yesu, pe tozo déclarer, na ndako oyo, na ndako nzambe oyo, ekomami boye, les portes de séjour de mort ne prévaudront point. Yango to déclarer langue nyonso oyo tinda liwa l'église oyo langue wane katana pe liwa na ye et détruit bango moko au nom de Jésus-Christ. Seigneur Nzambe merci. Le bon Nzambe merci. Le bon Nzambe merci. Comment ne pas te remercier? Comment ne pas te glorifier? Sois élevé, oh mon Père. Sois magnifié. Sois exalté. Le bon merci. Il est le Dieu tout-puissant.
Merci Seigneur. Tout le monde beaucoup. Mon Dieu et mon roi. Seigneur, merci. Oui Seigneur, ma zoloba, tu as anéanti la mort. Na proclamé na vie à motomoko awa. Pe na baoba olanda biso na monde entier. La mort de l'ennemi na 2024. Na zongi sango pa ennemi au nom de Jésus-Christ. Nzela nyoso. Oba fungole li bana na yo. Na kombo ya liwa. Na 2024. Nzela one kangama. Au nom de Jésus-Christ. Na menace maladie nyoso. O ennemi azo tinda. Makomi ezolo banangai. Par ce meurtrissure, nous sommes guéris. Yango nazo déclaré. Toute maladie envoyée par l'ennemi. Nazo déclaré à l'heure actuelle. Et bimananzo ta mutumoko. Et zongela bangomoko. Au nom de Jésus-Christ, nous proclamons la vie. Et la vie dans l'abondance. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Nzama pambola bini.